Libaya. Donc oyo ndenge Ferre abengi petit kiti ya libaya, mpo ngai ntango nazo kobindela Nzambe na ngai, talaka bacorpulence oyo ngai naza nango, hein? Tala ngai nano bien, otala ngai na soni te, fo otala ngai mpe ya bien. Otali ngai na alpha, otali ngai na omega, ozwi omega mpo toyebisi bango ebongo kita libaya elelelanga kwiki kwiki kwi atekoyela mabele sansele elelelanga kwiki kwiki kwi kwiki kwiki. Efo naningisi ya mpe Nzambe amwa mpe naningisi kwiki kwiki. Ozomona, nakoki eningisaka bato ya mokili te, fo sansi basanti ke wi kita libaya mpe ezokumisa mpe ye. Ozolanda ebongo kita libaya elelelanga kwiki kwiki kwi. Oh, ozomona makambo mpenza. Pasteur alinga kanga ngai na kati ya ndako, bilengi alinga koyine ngai te moko. Vincent, est ce que eza bonzambe? Sikoyo na église nde obanda obinela Nzambe kiti ya libaya to? Kiti ya libaya eza passable partout, eza passable partout. Namoni ocomprendre yango te. Mabine euta na lola, Satana nde ayiba mabine ya nango na se. Mpo Nzambe nakobetela ye boye, nakobinela ye boye, nakobinela ye boye, nakobinela Nzambe sokoto babe na kiti nango na kiti alleluya na matima. Ozomona, nyonso euta na lola. Nakobinela Nzambe pe na pe, nabeti pe na pe pa na kiti nango na kiti kiti, nabeti boye pa do naobenga ye. Ozomona, nakobinela Nzambe, nyonso euta na lola. Ozomona, meme nabini na Nzambe boye, nabineli Nzambe kata fungwa, nabini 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 yeme abeli abeti na kiti na kiti. Efungolelanga caméra, naza na Patrick Lokwa Sikai Mama na plateau. Tozoyeba te eza nini. Frère Patrick Lokwa, frère en Christ, bonjour.